Abakuki, mokapo ya misato. Libondeli ya Abakuki. Libondeli ya mosakoli Abakuki na tina ya lolenge ya banzembo ya mawa. Oh Yawe, nayokaki sango ya kombo na Yo. Yawe, nabangaki misala na Yo. Sala yango lisusu na tango na biso. Sala ete eyebana lisusu na tango na biso. Kasi ata soki otomboki ndenge nini, kobosanaka te mawa na Yo mpo na biso. Nzambe abimelaki na engumba Temani, Mosantu abimelaki na ngomba Parani. Kembo na Ye ezipaki likolo, mpe lokumu na Ye etondisaki mabele. Azalaki kongenga lokola moyi, mpe pole makasi ezalaki kobimela na loboko na Ye epai wapi nguya na Ye ebombamaka. Bokono oyo ebomaka ezalaki kotambola liboso na Ye, mpe pasi makasi ezalaki kolanda matambe na Ye na sima. Tango atelemaki, mabele ekomaki koningana makasi. Tango abalolaki elongi na Ye mpo na kotala, bato ya bikolo bakomaki kolenga, bangomba milayi oyo ya kala-kala ebukanaki, mpe bangomba mikuse oyo ya kala-kala ekitaki, kasi banzela na Ye ewumelaka seko na seko. Namonaki bandako ya kapo ya Kushani kati na pasi, mpe bandako ya mokili ya Madiani kati na mitungisi. Oh Yawe, otombokelaki nde bibale, osopelaki nde miluka kanda na Yo, osilikelaki nde ebale monene tango ozalaki kotambola likolo ya bapunda, likolo ya bashar na Yo ya lukumu. Obimisaki tolotolo na Yo na ebombelo na yango, maloba ya bandai oyo olapaki ezalaki makonga na Yo. Ozindisaki mokili kati na bibale. Soki bangomba emoni Yo, elengaka, mayi etiolaka makasi, ebale monene etombokaka, mpe bambonge na yango emataka kino na likolo. Tango makonga ya mike etambolaka lokola mikalikali, mpe makonga ebetaka lokola bankake, moyi mpe sanza etelemaka kuna na likolo. Na kanda otambolaka na mabele, mpe na kanda makasi na Yo onyataka bikolo. Obimaka mpo na kokangola bato na Yo, mpe mpo na kobikisa mopakolami na Yo. Obomaki mokambi ya mokili ya bato mabe, osambisaki ye kobanda na moto kino na makolo. Otobolaki ye moto na nzela ya likonga na ye moko, tango basoda na ye bazalaki koya na elulu lokola mopepe mpo na kopanza biso. Bazalaki kosepela na elikya ete bakoboma biso na kuku. Otambolaka na ebale elongo na bapunda na Yo, boye oningisaka mayi minene. Tango nayokaki sango oyo, motema na ngai ekomaki kobeta makasi, bibebu na ngai ekomaki kolenga, mikuwa na ngai ekomaki kopola, mpe makolo na ngai ekomaki kolenga. Kasi nakokanga motema na ngai mpo na kozela mokolo ya pasi oyo ekokomela ekolo oyo ebundisaki biso. Nzokande, nzete ya figi ebimisi fololo te, nzete ya vino eboti mbuma te, nzete ya olive eboti mbuma te, bilanga ebimisi bilei te, bameme mpe bantaba ezali te kati na lopango, mpe bangombe ezali te kati na lopango. Kasi ngai nakosepela kati na Yawe, mpe nakotondisama na esengo mingi kati na Nzambe
mobikisi na ngai. Nkolo Yawe azali makasi na ngai, akomisaka makolo na ngai lokola makolo ya mboloko, apesaka ngai makasi ya komata kino na likolo ya bangomba. Totangi buku na Sofoni. Mokapo ya liboso. Mokolo ya Yawe. Na tango, Josiasi, mwana mobali ya Amoni, azalaki mokonzi ya mokili ya Yuda, Yawe alobaki na Sofoni, mwana mobali ya Kushi, mwana mobali ya Gedalia, mwana mobali ya Amaria, mwana mobali ya Ezekiasi. Na kosilisa kobebisa biloko nyonso oyo ezali kati na mokili, elobi Yawe, solo na koboma ezala bato to banyama, ezala bandeke ya likolo to bambisi ya ebale, na kolongola na mokili bato mabe pe biloko oyo ebetisaka bato mabaku, elobi Yawe. Etumbu ya mokili ya Yuda. Na kosembola loboko na ngai mpo na kopesa mokili ya Yuda mpe bavandi nyonso ya Yelusalemi etumbu, na kosilisa koboma na esika oyo nyonso oyo etikali ya losambo ya banzambe Bala elongo na bakombo ya banganga-nzambe ya bapagano oyo basalelaka banzambe ya bikeko. Bato nyonso oyo bafukamaka na likolo ya bandako mpo na kosambela mapinga ya likolo, bato nyonso oyo bagumbamaka na kolapa ndayi na kombo na Yawe mpe na kombo na Nzambe Moloki, bato nyonso oyo bapesaka Yawe mokongo, oyo balukaka Ye te mpe batunaka Ye te. Bovanda kimia liboso na Nkolo Yawe, pamba te mokolo ya Yawe ekomi pene. Yawe abongisi mbeka, abulisi babengami na Ye. Na mokolo ya mbeka ya Yawe, nakopesa etumbu epai ya bakambi, epai ya bana mibali ya mokonzi, pe epai ya bato nyonso oyo balataka bilamba ya bapaya. Na mokolo wana, nakopesa etumbu epai ya bato nyonso oyo bapumbwaka ekotelo ya tempelo, bato oyo batondisaka tempelo ya banzambe na bango ya bikeko na makambo ya kanza mpe na lokuta. Na mokolo wana, elobi Yawe, koganga makasi ekoyokana wuta na ekuke ya bambisi, kolela ekoyokana wuta na bamboka ya sika, pe lokito monene wuta na bangomba mikuse. Bino bavandi ya etuka Makiteshi, bolela, pamba te bato nyonso ya mombongo bakokufa, pe bato nyonso oyo batekaka palata bakobebisama. Na tango wana, nakoluka engumba Yelusalemi na nzela ya mwinda, nakopesa etumbu epai ya bato nyonso oyo bamimonaka ete bakoka mpe bamilobelaka Yawe asalaka na Ye eloko te, ezala ya malamu to ya mabe. Bakobotola bango bomengo na makasi mpe bakobuka bandako na bango, bakotonga bandako kasi bakotikala kovanda yango te, bakosala bilanga ya vino kasi bakotikala komela vino na yango te. Mokolo ya Yawe. Mokolo monene ya Yawe ekomi pene, solo ekomi pene pe ezali koya noki penza. Boyoka makelele ya mokolo na Yawe ekozala bololo, ezala basoda ya mpiko bakoganga mpo na koluka lisungi. Mokolo yango ekozala mokolo ya kanda makasi, mokolo ya pasi mpe ya somo, mokolo ya komitungisa mpe ya kobebisama, mokolo ya butu
mpe ya molili makasi, mokolo ya mapata mpe mapata ya mwindo, mokolo ya kobeta bakelelo mpe ya makelele ya bitumba mpo na kobundisa bingumba batonga makasi mpe bandako milayi oyo batonga makasi. Nakotindela bato pasi ya makasi, bakokoma kotambola lokola bato balangwe masanga, pamba te basalaki masumu liboso ya Yawe, bakopanza makila na bango lokola putulu mpe bakobwaka misopo na bango lokola salite. Na mokolo ya kanda na Yawe, ezala palata to wolo na bango ekobikisa bango te. Na moto ya zuwa na ye, mokili mobimba ekozikisama, pamba te akosukisa na mbalakata bavandi nyonso ya mokili. Sofoni, mokapo na mibale. Kobengama ya bato oyo batalelaka Yawe. Oh, ekolo oyo eyokaka soni te, bosangana nano bino nyonso mpe bokanisa malamu liboso ete mokolo oyo ekatama mpo na kosambisama ekoka, liboso ete mokolo yango eleka lokola matiti ya loso oyo mopepe ememi, mpe liboso ete kanda mpe kotomboka ya Yawe ekomela bino. Boluka Yawe, bino bato nyonso ya komikitisa kati na mokili, bino oyo bokokisaka mitindo na ye. Boluka kotambola na bosembo mpe na komikitisa. Tango mosusu, bokobika na mokolo ya kanda ya Yawe. Etumbu ya Filisitia. Bakosundula engumba Gaza, bongo engumba Ashikeloni ekobebisama, bakobengana bato ya engumba Asidodi na makasi mpe bakopikola engumba Ekroni. Mawa na bino bavandi ya etuka oyo ezali pembeni ya ebale monene, bino bato ya Kereti. Pamba te, liloba na Yawe etelemeli bino, Kanana, mokili ya bato ya Filisitia, na kobebisa yo, mpe moto ata moko te akotikala kati na yo. Etuka oyo ezali pembeni ya ebale monene, epai wapi bato ya Kreti bavandaka, ekokoma esika ya babateli bibwele mpe lopango ya kobokola bibwele. Ekokoma etuka ya batikali ya libota ya Yuda, bakokuta kuna bisika ya kobokola bibwele na bango. Pokwa nyonso bakolala na bandako ya Ashikeloni, pamba te Yawe, Nzambe na bango, akobatela bango, akobongisa lisusu bomoi ya bato na bango, oyo bakouta na bowumbu. Etumbu ya mokili ya Moabi mpe ya Amoni. Nayokaki bato ya Moabi kofinga bato na ngai, mpe ndenge bato ya Amoni bazalaki kotiola mpe koluka kobotola mabele na bango. Yango wana, na kombo na ngai, elobi Yawe, mokonzi ya mapinga, Nzambe ya Isalaele, Moabi ekokoma penza lokola Sodome, mpe bato ya Amoni bakokoma lokola Gomore. Ekokoma esika oyo ebotaka matiti mabe, esika ya mabulu ya mungwa, esika ebebisama mpo na libela. Batikali na ngai bakobotola bango bomengo na makasi, mpe batikali ya ekolo na ngai bakozwa mikili yango lokola libula. Wana nde lifuti oyo bakozwa mpo na lolendo na bango, pamba te bafingaki mpe batiolaki bato ya Yawe, mokonzi ya mapinga. Yawe akoyokisa bango somo tango akobebisa banzambe ya bikeko nyonso ya mabele. Bato ya bikolo nyonso
bakongumba mela ye na bisika nyonso, moto na moto, na esika oyo akozala kati na mokili na ye. Etumbu ya Kushi. Bino pe bato ya Kushi, bokokufa na mopanga na ngai. Etumbu ya Asiri. Akosembola loboko na ye mpo na kobundisa etuka ya nor, akobebisa Asiri, akobebisa penza Ninive mobimba pe akokausa yango lokola esobe. Ekokoma esika oyo bitonga pe banyama ya ndenge na ndenge ekokoma kolala. Esulungutu pe kombe-kombe ekokoma kolekisa butu na yango na basonge ya bandako na yango. Kolela na yango ekoyoka na kino na maninisa, libebi na libebi nde ekomonana na bikotelo ya bandako, pe mabaya ya nzete ya sedele ekotikala polele. Tala ndenge ekosuka engumba oyo ya bisengo, oyo ezalaki na kimia koleka pe ezalaki komilobela. Ezali nde ngai, mosusu azali te soki ngai te. Ndenge nini engumba oyo ebebisami, ndenge nini ekomi penza ndako ya banyama, bato nyonso oyo bakoleka leka wana, bakobeta piololo pe koningisa mito.